Bonjour, bonjour et bonsoir. Wabino lisusu pasteur évangéliste Joël Elonga. Nakomisi lisusu nzambe pona kopesa biso pema lisusu mokola lelo. Po ete toyeba lisusu na kozonga lisusu na enseignement na biso na nzela ya audio. Lokumu ezongela puisque tosali mokolo ebele presque 3 semaines. Tozali ko partager lisusu enseignement te. Lokumu ezongela poete toyeba na ko partager enseignement esengeli inspiration na pe orientation na po oyo ekopesa mela kouta epai na na pesa bino po oyeba na kobota mbuma kati na bomo ya oyo akozala disponible pour na ko recevoir message oyo ya enseignement pe na kotia yango na mosala poete ekoki kaka te o recevoir sa kotia na mosala soki otia na mosala te ekobota mbuma te pe okomona eloko moko te kati na vi na yo. Donc liloba nzambe ezali bomoi, liloba nzambe ezali nyonso oyo biso tolukaka. Donc comme un chrétien esengeli azonga nano kati na liloba a trouver esprit ya parole po esprit wana nde eko orienté ye na ba divers nyonso kati ya vie quotidienne na kati na vie spirituelle. Donc sans esprit okoki te komona nzambe, okoki te kokota na bokonzi na ye pe okoki te kovivre ba fruit ya vie chrétienne na mokili. Alléluia. Nde yango lelo nzambe permettre susu tozonga na nzela kaka ya enseignement po ete bana nzambe bayeba na kolia bilei oyo epesameli kouta epai na ye. Tokumisa kolo. Merci Seigneur, tokumisi yo pona mokola lelo. Lokumu ezongela yo poza nzambe ya bolingo. Kombo na papa etatolama pona pema oyo pesi biso lisusu po toyeba na kozonga lisusu kati na liloba na yo. Nasengi présence na yo papa ekamba biso pe gloire na yo ezala likolo na biso. Toujours mawa na yo papa ezala kati na moko akoyoka liloba oyo. Ngolu na yo pe ezala kati na biso po ete liloba na yo lobi oyo alobi asumu kakate abimisi yo lokuta. Orke nzambe otikalaka bele nsambe. Limbisa biso na mabe na biso, na ba faiblesse na biso, ba passé na biso oyo eza ko mema biso kati na kosumuka. Malgré puissance ya masumu eza susu kati na biso te. Na kiko senga makila na yo kolo peto la biso, tozala purifier na makila na yo. Pe présence no toujours ekamba biso, po sa présence na yo toza kobunga. Na kiko briser puissance nyonso négative. Oya ko recevoir liloba, ebima na ekota na gauche et na droite, oya ko mettre liloba na yo e sale makati na vie na biso te, na détruire au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Na briser puissance nyonso ya Satana. Oyo elata banana yo, elata bango e faire bango lié na kati na vie quotidienne, na kati na vie spirituelle, na briser au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Merci Seigneur pour la gloire na yo, merci pour la nguya na yo, merci pour la puissance et pouvoir na yo, merci pour l'autorité na yo. Na sengi molimo no papa e oriate ngai, ngana bunga yo ndo ozo sika kati na ngai, oyo kubima kati na ngai papa, tika e solo la kati na bana na yo, poete ba tika la le meme te, au nom puissance de Jésus-Christ, na bonde liboye. Amen. Alléluia, alléluia. Mokola lelo, toko basé mingi na buku ya Romain. Donc na kati ya enseignement, mokolo nzambe akopesa biso susu tango tokozonga na enseignement oyo komema biso na ndenge ya chapitre par chapitre. Poete toyeba na koyeba Bible. Qu'est-ce que la Bible? Toyeba na koyeba Bible lwenge nini etambolaka. Na toyeba esika nini Bible ezalaka. Chaque chapitre ezalaka na place nini pe verset nini elobaka pona nini nyonso toyeba na ko yokolango mokolo nzambe akopesa biso ta. Mais lelo tokomise basé mingi kaka na buku ya Romain. Oyo ezali kolobela biso teme na biso eza koloba justice par la foi. Justice par la foi. Righteousness by faith. Donc justice par la foi. Tolobaki que Dieu est la justice. Donc Nzambe azali amour. Nzambe aza la paix.
Nzambe azali la joie et Nzambe aza justice. Yangonde esali ke bokondi na lola. Royaume de Dieu. L'amour, la paix, la joie et la justice. Siko bokondi ya lola wana eza moko na kati eza justice. Siko justice par la foi. Donc oko zala na vie moko oyo ezali ko base yo na kati na royaume ya Nzambe koleka na kondima. Justice par la foi. Tokotanga na Romains chapitre 8 verset 1 na 11. Eyebisi bisubo. La vie dans l'esprit. Donc il faut vivre kati na esprit. Donc vie obiso to lukaka ezali kati na esprit. Ezali banda esprit te. En tant qu'un chrétien, à vivre toujours na kati na esprit. Et loko nyonso chrétien a kolinga ko sala toujours abandaka spirituel. Nde e produit sikoyo physique. Donc chrétien jamais akoki ko banda makambo nyonso na bokasi na ye, na makanisi na ye, na connaissance na ye. Toujours il fallait ko introduire yango pa Nzambe. O tuna Nzambe. Ozala orienté na Nzambe, a éclaircir yo, a pesa yo banzela, nde ozwa acte. Alléluia. Pour awa toza koloba la justice par la foi. Donc mokolo mo stoko bakisa susu na misala. La foi na misala. Mais les autres, ça justice par la foi. Donc un chrétien a vivre toujours na esprit. La vie avec l'esprit de Dieu. Donc avec l'esprit de Dieu, nous allons trouver bonheur. Avec l'esprit de Dieu, nous allons trouver prospérité. Avec l'esprit de Dieu, nous allons trouver chemin au royaume du ciel. Avec l'esprit de Dieu, nous allons guérir. Avec l'esprit de Dieu, nous allons nyonso oyo mokili elukaka. Bino moko moyebi. Monde lelo ezongi nango na kati na église. Église ezongi na mokili. Donc na église lelo ekomika okende poto okozala béni okopamboma okende boye okosala boye eloko nyonso oyo mokili lukaka ezongi kati na église. Mais avec la vie, avec l'esprit de Dieu, eza mabete eza droit na yo, mais kota kati na esprit de Dieu nde o trouver bonheur wana nyonso. Tokotanga. Il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ, qui ne vivent pas conformément à leur nature propre, mais conformément à l'esprit. Alors, okite kolobake oza chrétien, oza condamné te, non? Okozala condamné. Mais oyozali ko la kisabiso clair, oyo azo vivre te na nature na propre. Mais azo vivre selon l'esprit de Dieu, conformément à l'esprit de Dieu. Nini Nzambe alobelaka yo, nini Nzambe alingi, nini fale kotika, pote o eloko yozo linga, eko kisama na vino, pote oza la condamné te. Oza chrétien, mais ozo vivre via ekobo, ya lokuta, kotonga, jalousie, mais ozo linga oza la condamné te. Oza condamné. Parce que osa chrétien dans la vie, il y a péché. Il faut vivre conformément à l'esprit de Dieu. Ne okozala condamné. Alléluia. Donc il y a point wana nano, toeba na kokota na kati analogie, verset 1 kaka. Elingi kolobane. Nous conduire à une véritable, elingi kolobane, non coupable. Libérez-le. Quel impact ces paroles auraient-elles sur nous si nous étions condamnés à mort? Et tout ni. Le fait est que l'humanité à terre est condamnée à mort pour avoir affreint la loi de Dieu de manière répétée sans Jésus. Nous n'aurions absolument aucun espoir. Mais Dieu nous a déclarés non coupables et nous a offert la liberté
par rapport à la prise du péché ainsi que la force d'accomplir sa volonté. La force d'accomplir sa volonté. Volonté na yo te. Volonté de Dieu. Alléluia. Na bandi toza elongo. Tokende siko na verset 2. Alléluia. Tokende na verset 2. Elobe de bisobo. A enfin la loi de l'esprit qui donne la vie à Jésus-Christ. Donc la loi de l'esprit. Donc loi de Dieu. Oui, okomi se basé dans la loi de Moïse. Mais la loi de Moïse est sombre. Eza loko yoke mutu moko te akoki ko accomplir yango. Nde yango Jésus ayaki par la grâce ndeto longa loi wana. Mais na kati na loi ya Jésus m'a libéré de la loi du péché et de la mort. Donc kotambu samana kokamba mana nsambe, kotambu samana makomi, kotia na misala et ko libéré yo na loi ya kufa. Et lobi te ke okosumu kate, mais puissance ya esial ya esprit ya mort ezakati na yo te, parce que oza libéré na yango. Donc Saint-Esprit ezakati na yo ako rappeler yo oko repentir. Mais mutu oyo azana Saint-Esprit kati na ye, puissance ya esprit ya masumu ezakati na ye, eko kiko rappeler na eloko te, eko yebise kaka oza gang. Ah, si yo oza yake, olongi bango. Ye aza nani. Eza ko bakise susu orgueil. Pote oyeba na koyeba te ke osumu ki ube oza kati na mabe. Mais mutu aza na esprit de Dieu kati na ye, eko condamné kati na ye moko. Eko loba osumu ke sika wana, ozangeli ndeko na yo, conscience na yo eko travaye yo, oko tubela. Nde yango eniko lakisa loi ya mort eza susu kati na yo te. Tokota na analogie sur verset 2 et le Bible. C'est l'esprit qui donne la vie et le Saint-Esprit. Il était présent à la création du monde. Sokotangi na Genèse chapitre 1 verset 2. Et il est la puissance qui permet la nouvelle naissance de chaque chrétien. Il nous accordait la force, donc nous n'avons besoin pour vivre la vie chrétienne. Alléluia. Tous on a besoin de vivre la vie chrétienne. Ils ont des chrétiens belés. Mille ans de christianisme, mais ils vivre vie ya chrétienne. Ils vivre vie chrétienne. Ils les mêmes. Alléluia. Et ça est normal. Quelque chose est échappé bango. Il fallait bazala enseigner, bazala orienter. Pour te baye sentir vie chrétienne. Ndiango nzambe atiaka ba berger. Ba kambi. Soki ozana mo kambi oyo atinda maki pona yo, oko vivre vie chrétienne. Pe soki ozana mo kambi oyo atinda maki pona yo te, omi koti, po yokaki, oko vivre ya yo. Ndiango moni confusion koti mingi kati na bana ensemble. La distraction totale. Donc nini elakisi loi? Kolekana liloba na ye, nini elakisi loi? Donc eza molimo mo santo kati na Christ. La loi de Jésus. C'est le Saint-Esprit à Christ. Donc esika ezali Jésus-Christ na molimo santo. Liberté eza esika wana. Bato mingi bazana pédicaire te. Puisque bazanga Christ kati na bango. Mais aza chrétien, mais aza na Christ kati na ete. Oko ye bango take ozangi liberté kati na yo, ozangi la paix kati na yo, ozangi la joie kati na yo, la justice de Dieu eko manifester te kati na yo. Oko vivre na injustice toujours. Oko vivre na ko kopleni. Oko vivre na ko juger kaka bato. Oko vivre na ko condamner bato.
parce que otaleli mokili oti elike pa ya moto. Bible eza kolakisa biso oyo ati elike pa ya moto aza maudit. Oza maudit. Okotikala kaka na ba condamnation. Okotikala na ba prière ya condamnation. Pour la justice de Dieu eza kati na yo te. Pour royaume de Dieu eza kati na yo te. Pour ozangi kimia kati na yo. Christ aza bati kati na yo te. Alléluia. Alléluia. Donc la vie avec l'esprit de Dieu, il fallait Saint-Esprit azala kati na yo pour vivre vie chrétienne. Sans Saint-Esprit, attaque aux chrétiens ou qui vivre vie chrétienne. Dites amen. Alléluia. Alléluia. Donc loi ya Nzambe elobeli biso ke tokozala libéré koleka na Christ. Okoki kozala na liloba. Donc loi, la parole de Dieu, mais ezange Christ oza libéré. Bato belé baza na liloba Nzambe. Azako sanzela o verset lokola eloko moko boye. Mais kati na ye Christ azalité. Christ azate, mais aza libéré. Il faut zana Christ kati na yo. La loi, après la loi, est qu'on manifeste kati na yo. Pour yo moko okokite ko appliquer la loi. Okokite ko appliquer la parole de Dieu. Sa puissance liya liloba wana kati na yo. Donc il fallait Christ azala kati na yo. Nde loi wana ekozala appliquer. Pour ayaki pour na ko accomplir la loi. Pour mutu moko te akokaki ko accomplir loi wana. Bato bazala ko sala masumu na kobatama. Mais baza ko bombama. Mais Christ ayaki pour yebi okosumuka. Mais puissance wana saki za kati na yo. Donc eko accomplir loi par la grâce. Alléluia. Totanga sikoyo avant to kota na verset 3. Donc connaissance oyo tozo luka kati na Bible eza po esunga biso awa na se na lola te. La connaissance de la Bible eza po esunga biso na se lo lengeni toko tambola lo lengeni eko oriate biso po to kweya na motambo ya munguna te. Eza passeport oyo eko permettre biso to kende na lola. Po tango za na passeport eza te ke kolba okei na Zambie. Tango za na passeport eza te ke kolba okomi na États-Unis. Tango za na passeport eza te ke kolba okomi na Angola. Mais il fallait eloko moko ezala na kati po e permettre le cas, c'est-à-dire visa. Le visa wana nde eza na makoki oyo ekolekisa yo officiellement. Mais passeport ekolekisa yo te, c'est-à-dire esprit ya parole de Dieu yango nde eko faire yo o vivre vie chrétienne na kati na liberté. Alléluia. Na bandi toza kotambola longo. Verset 3. Na verset 3 lobeli biso boye. Alléluia. Verset 3 lobi, car ce qui était impossible à la loi, parce que la nature humaine la rendait impuissante, Dieu l'a fait, il a condamné le péché dans la nature humaine en envoyant à cause du péché son propre fils dans une nature semblable à celle de l'homme pécheur. Alléluia. Donc, on a une analogie. Na trois lobiboyo. Jésus s'est donné lui-même à sacrifice pour nos fautes. À l'époque de l'Ancien Testament, des sacrifices d'animaux étaient continuellement offerts au temple. Il révélait aux Juifs la gravité du péché. Sans effusion de sang, il ne pouvait pas être pardonné. Mais le sang des animaux ne pouvait pas réellement effacer les fautes. Ce sacrifice annonçait le sacrifice de Jésus, qui a payé pour l'acquittement de tous les péchés. Alléluia. Donc, Nzambe apesa ki loi pour protéger biso na ba rôle ya Satan. Mais ezalaki te poto accomplir loi. Puisque Abraham abotamaki liboso ya Moïse. Azalaki ko tambola selo volonté ya Nzambe. Mais loi ezalaka te. Kolekana na Jésus de loi
ekozala accomplir kati na biso. Donc vie chrétienne sans Jésus à toi eloko moko kosalema na vie na yo te. Oyamba na Yesu, ozana chrétien ya identité, mais kati na yo eza na Christ te. Hallelujah. Hallelujah. C'est-à-dire ozangi kobongwama. Koyamba Yesu eza kobongwama te. Okoyamba na Yesu potika le même. Tango bongwami, c'est-à-dire kati na yo Christ nde afandi aza ko diriger. Alléluia. Verset 4. Verset 4 lobi boye. Ainsi la justice réclame par la loi est accomplie à nous qui vivons non conformément à notre nature propre, mais conformément à l'esprit. À l'esprit. Alléluia. Alléluia. Donc, busolo ya nzambe, kati na biso ekosala te na bunzoto. Ekosala kolekana na molimo. Il fallait to yokola kotambusa na molimo mosanto. Na molimo ya nzambe, tozala ba molimo ebele, molimo ya Satan, molimo mosanto, molimo na yo, ba molimo ebele. Mais il fallait reconnaître le Saint-Esprit à toi. Et opéra kalolengeni. Alléluia. Tobo sanate kati na biso tozana volonté na biso. Okoya ko sala oza volonté na yo zolo beza volonté ya nzambe, beza volonté ya nzambe te ya yo. Nyoso ezali confusion. Ya manque ya connaître opération ya esprit. Alléluia. Alléluia. Verset 5. Et le Bible. Enfin, ceux qui se conforment à leur nature propre se préoccupent des réalités de la nature humaine. Tandis que ceux qui se conforment à l'esprit sont préoccupés par ce qui est de l'esprit. Alléluia. Ce qui est de l'esprit. Tokenembala moko na 6. Et le Bible. De fait, la nature humaine tend vers la mort, tandis que l'esprit tend vers la vie et la paix. Tokota na analogie. Toeba na ko développer 5 na 6 et lobi. Paul distinguait des catégories d'hommes. Ceux qui sont contrôlés par leur nature pécheresse et ceux qui sont animés par le Saint-Esprit. Nous appartiendrons tous au premier groupe si Jésus ne nous avait pas offert une solution. Une fois que nous n'avons accepté son offre, nous souhaitons continuer de marcher avec lui parce que c'est sur ce chemin que nous trouvons la vie. Nous trouvons la vie et la paix. Il nous faut chaque jour choisir ce centre, notre vie sur Bible. Notre vie sur Dieu. Pour ce faire, cherchons à découvrir ces instructions dans la Bible et suivons-les. Découvrir ces instructions dans la Bible et suivrez-les. Kolandela, kotia na misala, ya monde problème, ya ba chrétien ebele. Alléluia. Dans chaque situation difficile, demandons Saint-Esprit montrer ce qui est juste. Faisons-le de tout notre cœur sur notre nature pécheresse par opposition à notre nouvelle nature à Christ. Alléluia. Alléluia. Donc, ezako solo la kolekana na ba oyo bazo vivre selon nzoto. Olingi nzoto mingi. Olingi plaisir a mokili mingi. Biloko mokili olingi mingi. Mutu nyonso aza na posa biloko mokili. Mais oko adore yango na niveau wana te. Oko linga yango na niveau wana te. Eloko no kaka boye sali mwa erere muke na ndako ata mwana sali erere muke mwana jour azu problème.
okovarie okobebisa makambo na ndako na ndenge moko ya mokete. Oui, et okosua yo, mais il faut eza eloko ya mokili. Peza erreur, mwana sali erreur, oui. Okiko tomboka moke pona koyeba na ko redresser mwana po azongela te, mais okozala na limite. Mais yo memi yango lokola lola ekiti na se. Hallelujah. Ba kofri na bato pona ba biloko mike. Ezo mema na kati na kobunga, na kati na kufa. Ozo vivre selon nzoto. Donc elingi ozala na relation na Molimo Santo. Tango toza kati ya Jésus. Tozali na passé ya Saint-Esprit. Toza condamné te. Tango oza na passé ya nzoto, oza condamné. Kolobate oza chrétien, Romains chapitre 8, 1, le but oza la condamné te pour toza à Christ, non. Oza condamné parce que oza vivre selon la chair. Oza condamné. Tozo mona esika o liloba nzambe za ko contredire passé na yo. Il faut comprendre contexte ya liloba nzambe. Pe lo lenge nini oko appliquer. Ndengo elingi mwana nzambe azala enseigner, éduquer pour aiba na ko vivre vie chrétienne. Aiba na ko vivre bonheur ya vie chrétienne. Ndengo na ba classe nyonso monaka kotanga eza malamu, kotanga esungaka biso na nini poto connaître. Ndesimango to sala. Okite kokota na makambo yo bando sala sa ko connaître. Non, ekomema yo na bobungi, na problème. Ndengo monaka biso ba Afrique mingi toki totambo na bamboka ya bandele o ba Europe ba Amerique bisika nyonso. Ozalaki diplômé na ozaki licencié na ba domaine moko bo na Afrika. Oh docteur soki nani ndenge biso to memanaka. Soko komi nango kotoyo bakondima balobi oui, c'est bien mais ozongi lisusu na classe na bango. Pokuna ne bako confirmer que oza docteur pour ba pesa mosala. Donc c'est-à-dire na confirmation mikanda na bango nde bakozala na assurance que mutoyo ayebi eloko azosala. Pe bako tikelo mosala bakozala penza na assurance que muto azosala mosala oyo ayebi. Me bako pesa mosala bongo te. Tango oye na moto wana kanisi ke ba mikanda na wana ekosala awa babandi oboyela yo obandi memango ndenge yo zo kanisa babandi oboyela oh ba raciste. Oui, ki racisme ezali toza na monde ya ba réalité. Mais en réalité il faut yeba nanu ba principe ya ko vivre ya mboka wana. Il fallait kotanga, il fallait connaître loko. Et kozala te koloba ke soki otangi nde okosala erreur te. Na mosala erreur ezalaka. Na mosala nyoso bisika tuzo sala osala erreur. Mais chef ya travail akoyeba ke osala erreur, oza mutu erreur ezalaka. Mais ayebi yo yebi eloko zo sala, mais erreur salemaki. Mais erreur ekoki ko répéter te. Wana ekokoma justifier. Pourquoi boye? Wana okomi suivi. Mais motoko sala erreur po oyebe loko sala. Alléluia. Donc faut la enseigner nan, éduquer. Ndengo zomona eloko nyonso na mboka oya bandele za la kaka classe. Ko torchonner pamba oyo kingape na yo to ko zwa kaka torcho to l'église to torcher mais bango te faut que de ko tangel. Bazana raison pourquoi? Parce que ko torchonner ezaka na ba chemical na ba kisi ba tiaka na mai po ole kisawana. Il faut ba matériel oyo na kotia kisi ni na mai po e pangusa. Okotia kisi monso eke na matériel wana te e BBC matériel ya bato, e BBC mire ya bato, e BBC ba appareil ya bato. Mais biso te bika atezwa kaka lekisa pangusa biloko ekende. Non. Hallelujah. Nakopesa bino exemple ya ngai moko nandako ba weekend bo moko na sala soya ndako ko torchonner wese ko torchonner ndako ba bilo moko ndenge wana eza devoir na ngai. Donc soki na koti na wese
na kotorshone na kopanza mai partout donc na kobunda kuna na kotoka omoni penya mosala na lembi. Mais tango omoni ke ba oyo batangela biloko wana tango bakoti na wese bako torshone na babisika ya ba misala donc ngai na beta kata musu 2 heures du temps nazo bunda kata wese kuna donc moyete na ko préparer ku toujours wango pona eveza grand boulot ponanga. Mais ba oyo batangela biloko wana tango mozana ba musala monika ayeka koti na biloko na e lekisi donc 5 minutes tango abimia ke yo kota na osebo biloko zo ngala propre olobi muto asali nini. Mais yanga eza ko bunda parce que natangela te ko torshone ndako na otia bakisi nanga na ko sala na ko bunda mais bango na babisika tokota kota ko mo tango leki ba beti eleki na ngodad pona nini ye azana experience ye atangela ke lokwana eloko nyonso ya ko connaître e makamutu na ba difficulté te. Mais ce que connaître l'autre côté et que même on a ba force ou appliquer force tango za ko appliquer force eza ko détruire vie na yo oza ko consommer énergie ndengo moni muto atangela profession boye na oya atangela te bako pesa oya atangela wana mbongo ebele ke yo mutu otangela te pona connaissance. Léango nzambe alingi tozonga na connaissance. Un chrétien à connaître vie chrétienne pour à vivre vie wana. Na bu pete. Ko vivre vie chrétienne na ba difficulté te, na ba force te, na ba énergie te, na ba brutalité te. Okomi ko condamner bato. Okomi ko juger bato. Okomi ko bunda na baninga na yo. Na bino nyonso moza na kati ya vie chrétienne. Alléluia. Wana ozo vivre vie chrétienne mécanisme. Ozo mi koti sana monde wana kaka ngape chrétien. Ngape fona dame droit ya christianisme. Ngape fona vivre lenge wana. Oko cede. Po ezali makambo ya molimo. Oko mena pema. Nzambe alingi to yokola. Po to yeba na kozana kimia. Kati na mosala na ye. Alléluia. Wana na ngai ko pesa bino exemple ya ngai moko concerne ba soin ya ndako. Tozalaki na verset 5 na 6. Donc okozala condamné po oza kotambola na nzoto. Donc il faut ozala kati ya liloba po esprit ya Nzambe eza kati ya liloba. Yango nde epesaka bomoi. Kotanga Bible tende e kopesa yo bomoi. Non. Kozala na passé ya Saint-Esprit eza vie na kimia kati na yo. Pe okozala na supernature ya kimia kati na yo. Oza na mbongo na muke, osombi balegime na yo, pondu na yo, babiloko na yo, olei kati na kimia. Koleka na mutu wana zosomba banyama basoso banini atondisi mesa me azangi kimia. Me yo za na kimia. Ye asombi basoso banyama biloko bele ya nyongo. Me yo ya yo sombi na mwa muke na yo wana oza na kimia. Ozo sentir ba santé moko ozo ko récupérer eza ba santé moko oyo donc na ebite na kotiela kombo nini. Ozo mona lokola bébé hollandais. Po oza na kimia na yo. Muto aza na mbongo na aza na makambo ebele me akauka me aza mwana aza ya 20 ans me ozo mona lokola mama tu papa moko ba 40 ans. Po kimia ezate Christ aza kati na ete. La vie divine eza kati na ete. L'eau ya bomo ezo kule kati na ete. Akauka parce que zangi Christ. Hallelujah. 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 Alléluia. Donc pe okozala na supernature ya kimia. Après wana action mosusu ekosalema. Passé ya nzoto ekopesa yo pete. Ekopesa yo kimia te. Totanga na verset 8. Alléluia. Na bandi tozali elongo
Totanga na verset 8. Elebeli biso boy. Alléluia. Or, ceux qui sont animés par leur nature propre ne peuvent pas pleurer à Dieu. Ozolela nzambe nini? Nzambe nga nazanga boye, nzambe nga nalingi boye. Yo zo vivre na nature na propre. Kotonga yo otikaka te. Lokuta lo otikaka te. Jalousie lata yo. Mais yo zo zela nzambe asaloni. Okozwa eloko te, ma sœur. Bosana biloko. Ata okeye pa nani ba priele yo. Okeye pa ba framasoba o. Bazo sala ba théâtre lelo o na monde chrétien. Eloko zate. Yo kozwa nde ya sata. Mais nzambe kozwa te. Po nzambe aotambola selo la parole. Okolela nzambe te. Okosenga nzambe eloko te okozwa. Bosana. Changer comportement. Changer habitude, changer caractère. Okoma chrétien. Nde wana, Christ a vivre kati na yo pour accouler la vie divine kati na yo. Pour ete, liloba na ye ekokisama kati na bomoi na yo. Alléluia. Alléluia. Donc ba oyo, bazabu nzoto, bako sepelisa nzambe te. Mutu nyonso te oyo azoloba ke aza Kristo aza chrétien. Non, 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 non. Esprit nyonso eza esprit ya nzambe te. Eloba Paul. Paul alobi, elingi to teste milimo. To teste milimo nyonso. Oyo eza koya na kombo ya Yesu. Soki etindameli na nzambe. Eza te toza ko teste puisque eza molimo ya Satan. Non. Toko teste soki eza molimo ya mutu ou bien euti na nzambe. Satan ba testaka ete puisque deva oyo azana molimo ya nzambe, Satan ayebanaka. Ko connaître Satan. Parce que Christ est à toi, Satan akobomba mate deva toi. Oyo azana molimo mabe akobomba mate okoyeba ye pe oko comprendre ye. Mais ye akokoprendre yo te. Faut kati na ozala na lumière. Oza ko éclairer. Mwinda oyo mona kabisika nyonso eza kati na yo. Poza diriger na Saint-Esprit. Oza diriger na makanisi na yo te. Na esprit na yo te. Alléluia. Merci Seigneur. Na kumisikolo. Na oyo enseignement muke oyo. Epesa men lelo pona justice par la foi. To bazaki mingi na kati na Romains 8 chapitre 1 tina 11. Elakisi biso ya solo ke na kati na esprit ya Christ nde eza bomoi. Bomoi okoluka yango epai mosusu te. Zonga na kati na vie chrétienne. Okoluka bomoi epai ya basali te. Ba priele yo. Basala boy. Non, bomoi ekouta. Kati na yo. Soki Christ aza kati na yo. Nde oko recevoir bomoi. Libanda ya wana oza kati na kufa. Merci Seigneur. Na tiki bana na yo na maboko na yo. Kombo na yo masia etatolama. Longisa bango bisika bazali. Bundela bango bisika bazali. Protection no papa nzambe ezali kola bango. Bayambaki yo kati na bomoi na bango. Me ba mingi bazali ba esclave ya mokili. Ba mingi bazali lié quelque part. Puissance na yo papa eza ko manifester te kati na bango. Tika nzambe kolo puissance à cet esprit manifesté. Libérer bango na kati na esclavagisme ya biloko mokili. Kangola bango papa bisika bakangami. Pouvoir à Saint-Esprit qui t'est manifesté. Oriate bango papa. Tambolela bana na butulo kola moi. Solo la na bango butulo kola moi. Na teko briser ba barrière o nyonso za kati na bango. Au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Na kati balie nyonso ekangi bango ezo zongisa bango sima. Pote ba bana ko vasete. Pote ba bana ko connaître yote. Pote ba bana ko sala volonté na yote. Bako yoka liloba e ko lekanango bako appliquer te na briser molimo wana. Au nom puissance de Jésus-Christ de Nazareth. Alléluia. Merci Seigneur.
nasengi gloire no papa likolo na bango, pouvoir no papa likolo na bango, nguya pe kembo no manifeste yondo bate la bango bisika bazali bundela bango o nyoso papa a commis se teresekat na loba o atika le memete tika pouvoir non papa manifester puissance no sale makati na boy na bomi na bango na keko fungola ba porte la bango po ete loba ke to pambola bana na yo to tinda makipo to pambola bana na yo na fungoli ba porte na bango bisika nyoso ba kokota bisika ba koleka tika ensemble mwinda na yo ezala li boso na bango po ete ba mona yo kombo no masia etatola makati na libota na bango papa batika le memete au pouvoir pona ndako na bango pouvoir pona bana na bango pouvoir pona basi na bango pona ba mibali na bango bandako na bango eza na kimia grâce no papa nzambe eza likolo na bango protection no papa nzambe eza likolo na bango bisika bakokota bakoleka tika nsambe suka na bango ezala malamu koleka ebandeli oza nsambe kombo no masia etatolama. Merci Seigneur pour la maso sali. Mokolo papa, toko kuta na soso na nzela ya audio. Tika nzambe grâce no papa e manifesté. Bana no batato la yo. Po ete kombo no masia e kumama. Oza nzambe. Lo kumu na masanze le zonge la yo. Na kombo ne su Kristo. Na bonde liboye. Amen. Hallelujah. Nzambe apambola bino. Na bisika nyoso oyo mozali. Na ta o moko yoka asenyema oyo. Motika le memete. Kimia na nzambe za la kati na bino mokolo mosusu lisusu tokoza susu na nzela ya audio na ndenge nzambe ako permettre oyo ezali na nzela ya YouTube nzambe ayeba na kopesa bino makoki ya koyeba kokota na kati na YouTube oyo po eba na kosunga ndako na bino kineza la kati na bino na kombo na Yesu Kristo. Amen. God said in his word that he is a God who will heal us. He is a healing God. But I know you might have questions about why this person or that person did not get healed. I have questions. But it doesn't change the fact that God said he is a healing God. And God and his word are one. They're the same. No one here would doubt if God came into this room and touched you that you'd be healed. Same thing can happen if the word touches you. His power is in this word. There's power to heal in this word. There's power to save in this word. There's power to deliver you from that hopeless situation. Let's put his word on our lips and sing it back to him tonight. Heal me, O Lord. Sing it. Oh, heal me, O Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved. Oh, heal me, O Lord, and I will be healed. For you are the one I pray. You are the one I pray. You are the one I pray. We praise you, Lord. We praise you, Lord Jesus. Let your healing power just flow to every person here right now. Be it unto me, according to your word.